Merci, fidèle internaute au besoin na biso partout dans le monde entier à travers notre chaîne Flair Monde TV en tout cas, avec Impact na idéologie. Eza bongo oyo bino Elvis Yanfule Mbappe de la presse congolaise, autrement dit moto akilelo bakisela ngai chef terre. En tout cas, na osenga na bino bozala branché, connecté awa vraiment na Flair Monde TV avec Impact na idéologie. Elvis Yanfu aza wana, topesa bino bainformation vraiment ya kilelo. En tout cas, lelo tozomeka kosola makambo oyo etali papa Hervé Ferre Gola Bataringe. Tolali, tolamuki, bainformation kaka ndenge ebimaka. Toyebi ke Ferre Gola aotaka kozala kite, aotaka kobima na prison, mais tomoni Vasco Mabiala na ndeko na biso Mayula baleki na écran, babi ke Ferre Gola aza na niongo ya nzembo Merci ya 300, atikali na 300 $. Yango vraiment toyebi tokolekisa yango boye te, parce que toyoki deya sango ozopanzana panzana. Toyoluka mwana mboka Fiston Frappe oyo alobelaka Jet Set, oyo alobelaka le padre Ferre Gola, nde toye vraiment tomeka na kosolola na ye soki makambo yango eza ya solo to ya lokuta, mpe tomeka kosolola na Ferre Gola akoya Kin quand. En tout cas, merci vraiment na Dadi Yakuza Kan Puissance, mais c'est 60 s'abonner à partager, liker, ça bien. Maître Oza, le suprême Nzambe, idem. Bo partager, bo liker, bo s'abonner et kozala vraiment bien. Viens nga Rémi Ndombasi yo pe s'abonner et kozala vraiment kitoko. Soki naza même langage na mon réalisateur, ofungola nga na kota déjà invité na nga Fiston Frappe. Merci. 300 $. Elekela nga mpe, elekela nga fort. Eza kaka moto ya mama na zemi, mwana abotami te, mais moto moko adéclaré déjà mwana wana kombola. Ngai napesaki ye kombola, mwana wana abotami te. Soit moto adéclaré déjà mwana abotami te, moto aye déjà mwana wana, mwana ngai, mwana zemi na zemi na ngai aza mwana mobali, kombo nde Patrick. Bosoki so aboti mwana ngai, abotami ya mwana mwasi. Donc nzembo nde ebimi te, mais moto mo adéclaré, bato mo abimi, babike non, nzembo na bango epo azolobela 300 $. Ah papa, oyebile mosusu bato fana na soni ya kobeta lisolo mbongo. Yo ozodéclaré 300 $ oyo nga nakopesa yango 300 $ so eza réussi réellement, ni entourage ni bato baproche artiste bapesa 300 $. Nga na kopesa 300 $ na espace ya 45 minutes na pete. So ezalaki mbo, so ezalaki nzembo ndenge baosomba ya ye, ke nzembo nasengaki 300 $ eke bapesi nde azo bapesi 50 $, tika 250 $, archi faux et faux. So ezalaki bongo, 300 $ kosomba nzembo, oh nga mona babenge na pe 300 $ na espace ya 45 $ nasombi yango nga. Esali mpe mwa soni par rapport à Ferre Gola, 300 $. Ata yo moko vraiment, 300 $, Ferre Gola 300 $, kaba komba apesaka combien? 300 $. Toa na système oyo lelo, on a compris le système, vous comprenez? Toa na problème oyo 1, oyebi ntango Ferre Gola abimisa mpo papa mbama prison, asala nzembo moko Pénitence. Donc nzembo ya Pénitence ebimi, esalaka succès na baniveau moko okojoua même pas. Sikoyo Ferre Gola ntango annonce Merci, esali sikoyo bato babangi abi e degré nzembo ekobeta. Taka papa mabeta ya Pénitence, ta ndenge esalaka rage. Sikoyo biso kutu na biso no sans actualité, toyokaka na biso esu te. Sikoyo Ferre Gola, part no Dynastie oyo volume 2 ekobima, oyo nanu ebomi biso na volume 2 ekobima biso abiso Merci na circonstance oyo biso tokufi. Maintenant, qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut maintenant tobanda bacampagne ya déstabilisation avant nzembo yango ebima, tokoti bato mwa zamba, todistraire mwa bato, bakiango te. Omoni sikoyo, or bazoya bateke, bazocontinue kosala promotion ya nzembo wana Merci, bazolobela yango aussi bien. Pourquoi? Parce que déjà nzembo wana, déjà Ferre Gola akoloba babi ke dege Ferre ayembaka, dege Ferre akomaka banzembo. Taka carte rose, baloba ti tomoni bapage te. Président de la République bato bina nzembo nini? Abini carte rose, epanzani ti. Baloba ti président Sassou abina nzembo nini? Vita Imana. Ti président Sassou abini Vita Imana espace joka ba 2 mois. Président de la République Fatshi Béton, topesa mbote, babini nzembo ni? Carte rose. Taka président alobi Ferre faut asala urgent, asala yango clip. Président de la République, soki bango babetaka nzembo bande babinaka. Christophe, bonjour. Bonjour Mbappé de la presse, bonjour na babone nyonso baotala biso, bandeko tout bagola, bagauloise partout bisika bozali. Napesi bino bambote trop. Oza na Belgique, Paris, Londres, Suisse. Et napesi mbote mingi na Okapi de la musique, le roi de la tribu de Kunga, le caméléon de la musique africaine, Ferre Gola, Jésus de Nuance, le padre oyo azotala biso, papa Hervé, napesi ye bambote trop. Nga mpe na profite mpe na occasion ya kopesa mbote na Ferre Gola. En tout cas, tosepelaki makasi na libération ya Ferre Gola, mais tomonaki bato basepeli, Ferre Gola libéré, Ferre Gola libéré. Quand Ferre Gola akoyaki? Bon, koya Ferre Gola, Ferre Gola koya po abimi sans condition. Ferre Gola abimi, aza na problème na bato te. Sans condition. Sans condition. Ferre Gola ndenge abimi, koya na ye awa, azobanga motu te, baaffiche mpe na aéroport te, eza mpe na service moko te baozela ye bakanga ye, eza na bato moko te baozela ye so bazwi ye batie basinga na maboko. Donc koya na ye aye dépend na jour ya koya, mais sauf que kokende ya Ferre Gola na Europe ezalaki mpona baprogramme bien précis. Falaki asala tournage ya baclip, falaki acontinue studio ya Dynastie et puis promotion album Dynastie na bachaîne ya télévision internationale. Ndenge ezalaki, esali ke après wana Ferre Gola falaki azonga mpona batourne ya banzembo, baconcert oyo tozalaki na yango. Après wana Ferre Gola alingaki azonga lisusu ya Europe mpona kosisa misala wana. Donc kobima Ferre Gola ndenge abimi boye, moyen ya boye sikoyo eza te. Pourquoi? Parce que il faut acontinue kosala baclip oyo déjà annonçaki. Déjà awapesa biso deux clips ya Carte Rose na Marionnette, deux clips déjà tozwa, et puis na nzembo oyo tozosala merci oyo azopesa bafani na ye par rapport à circonstance akute nango. À part ça, faut bareprendre studio ya Dynastie volume 2 oyo déjà ezalaki bapériode oyo déjà oyo falaki déjà Dynastie comme presque fin prix ya kobima. Alors pour ceux esali ke batemps oyo eliaki, oyo elie wana bisika Ferre Gola azalaki mwa 2 mois wana, elie wana eza 2 mois oyo ezalaki na calendrier na biso mpasa makambo oyo ezalaki kosala. Donc aprofite lokola abimi boye, moyen ya Kinshasa boye sikoyo nano eza te. Nabi ntango oya po 2 mois, 3 mois, 4 mois, non. Sikoyo aya misu dans 2, 3, 4 jours eza te, parce que il faut asisa bastudio, biloko mosusu ya mike mike, batournage, baclip, et puis biloko mosusu. Après wana nde bakopesa biso date exacte oyo Ferre Gola oya. Donc kala mingi te tokomonaka, topesa bino date Ferre Gola ya jour boye, mais bato bazalaka après, parce que kala mingi te boye ya mwana Nzambe. Yango natuni sans condition, parce que toyoki bacondition eza ebele. Babi balibere Ferre Gola, mais eza liberté provisoire, bazotala nano conduite na ye, ndenge akovivre na bana. Est ce que bana bakozwa liso makofi, bakozwa liso bambata to te? Donc bazolanda. Conduite eza ndeni? Ferre Gola bana nisi bakola. Ferre Gola ana mwana, aza bana ya mike oyo toza na bango, eza bazalaka na papa Herve awa, batanga awa, mais baoyo nyonso baza na poto baza da basi bakoli, donc mineur aza esu te. Alors bakolandela conduite ne par rapport ya nini? Makambo oyo ekomelaki papa Herve eza makambo ya kala to bana bazalaka na bana, mais sikoyo mwana nyonso akombaka oyo baza bango mike, tozala bango esika moko. Donc bamosusu bamikoli, bakoli déjà, bana université, mosusu baza. Donc vraiment bato eya bapensa, bato nde baoloba, bayosala émission kaka bato oyo bakondana Ferre 3 ans, 10 ans, kaka bango wana bacondition bango bapesaki. Mais lelo eza kaka soni. Donc eza nango sans condition, eza kaka papa Herve alingi récupérer temps perdu wana, asala makambo oyo falaki, oyo ezalaki prévu na temps oyo tobebisi, ebebeli biso oyo to récupérer, tosala makambo oyo tonge tosala na batemps wana. Yango wana ezwa biso peut-être mwa temps asisa studio, batournage ya baclip, babiloko mosusu ya mike mike. Soko esili nde toya sikoyo koya na ye nde boye, oya mpena Ferre Gola ya pemi, c'est-à-dire aye, tobandi batourne, baconcert na biso ndenge yalaki tititi, azwa mpena mpe temps. Mais bato bazala bango ya calme, kala mingi te azoya. Bazala calme, ya kala mingi te azoya. Tomoni baanalyse esalami na kobima ya Ferre Gola. Bato mosusu babi ke Ferre Gola akɔtaki prison te, bato mosusu babi akɔtaki prison mais aza star te, aza vedette, donc aza na succès te, parce que toyebi bastar ya monde oyo bakɔtaka prison, so abimi, osenti bina ke pari wana efale ningana, efale ebukana. Mais pas Ferre Gola, bamoni bavideo, eloko te, donc abimi sans impact wana. Confrère na biso Ken Piana, moto asalaki analyse na mbuta Likasu par là, yo kokoloba nini? Mais c'est normal. Ferre Gola, prison na ye eza prison bavioleur te, ya babomi te oyo faut sala impact ya problème privé. Eza privé familial oyo ke bakotiela ngo make vie privé ya bato eza te, bokogangela ngo so ndeni ocomprendre. Donc eza normal. Ferre Gola, problème ezalaki bouclé, ezalaki caché, oyo eza makambo eza ya famille oyo mpe kobima nde mpe ezalaki bongo. Yango mpe bato bazelaki le 8 oyo abimi, bato bazelaki abima, bato bazelaki abima, bato bakokanga bafoto, bafilme, amoniki abimi na ntongo, bato bacomprendre asi abimi. Donc eza nango no bango baloba nde. Ken Piana bi eza sans impact, donc bakanisi bamona mpena donc ambri na France wana. Baloba nde baloba, mais baloba nde bakoloba, mais bayoka nde motema pasi comprendre. Soki ayaki sans impact sani, mais bavandi babeta lisolo ya Ferre nde babeta te. Moto ezalaka sans impact, oyebi combien de personnes ami prison oyo bato balobeli bango te nde tozala? Mais oyebi combien de personnes babima prison, même makala, même na poto, oyo bamosusu abimi mpe lelo sikoyo nanga abeti lisolo na ye, baza te. Biso ezalaki Fally, menge ezala danger, babi akoti prison, ata chaîne moko ya libanda elobeli yango te. Soki atangi artiste na bango, ezala dégâts, c'est tout à fait normal, parce que peut-être eza problème ya viol, mais peut-être eza problème escroquerie. Batambola nzela moko te. Ferre na marche na ye, ye mpa na marche na ye. Ferre omoni epesa buzoba te, omoni epesa babêtise te, omoni place ya salité te. Via marche ya Ferre ezalaka droit, c'est normal. Ferre omona bajeune atima, soki ezalaki bien ndenge abi artiste na bango, c'est tout à fait normal. Omoni peut-être problème escroquerie, so tomoni problème peut-être ya Isa escroka moto. Sexuel. Isa escroka moto. Toyebi te. Moto alobi ti moto, omoni moto asalaka mabe. Omoni, napesa exemple moko clair oyo eza typique. Tobeta lisolo ya Jésus na Barabas. Tozonga na histoire Jésus na Barabas. Nani asala succès? To bakangaka bango oyo Pilato mpena bato mpe na Barabas na Yesu, boponi nani? Bato baganga nani? Barabas asala succès, mobomi. Barabas asalaka succès cette époque là na biso ke Jésus kutu inaperçu. Bato tout bapona Barabas, mais tueur, violeur, donc moto bakuluna, mais bato bapona Barabas, asala succès. Bapona Yesu te, bakipa Yesu te. Eza ndenge moko. So on a comparé Ferre na artiste na bango, c'est tout à fait normal. Artiste na bango, c'est un Barabas. Ferre Gola, Jésus. Place bato baali, bato bapona Barabas, bobomi, tueur, violeur, drogueur, bakopona ye, akosala succès, bato bakotona, bakofile. C'est un Barabas. Ferre Gola, c'est un Jésus. Bato bakokipe te parce que moto asala mama minene, bato bayebaka te. Comprendre, c'est tout à fait normal, c'est pareil. Baza ndenge moko te. Soki alobi bongo, oui, j'accepte, na ndimi. Ferre Gola aza Jésus, artiste na aza Barabas, moyibi, bobomi, tueur, violeur, kuluna. Histoire ya film ya Yesu, bakopona ye, bato bakoganga, bakofilme, esala succès parce que c'est Barabas, mobomi, moto akosaka bato, moto atuaka bato, influenceur, moto. Oui, c'est tout à fait normal. Mais Ferre, c'est un Jésus. Bato bakipa kobima nde bato bayeba ndima yango te. Bato bazalaka mokie, donc c'est tout à fait normal. Yo omona histoire yango. Bazalaki diba mabe. Dibala Yesu emala kuna na ayeba na bagarde bazala na cimetière, bayeba te. Bamere nde baya boye: "Oh, pourquoi cherchez-vous un vivant parmi les morts?" Même bato basimba bagarde ya prison bayeba te abimi awa wapi. Libanga, bayebi libanga ezalaki kozipa moto, abimi ndeni. Histoire ya Ferre eza normal, eza ndenge moko. Bango histoire na baza système ya Barabas na Jésus. Barabas, moto ya basuccès, moto banini, bapona ye, babima na impact. Barabas ma prison na impact, Barabas ma prison na mama na impact, kile ningana, moto ya mabe, mobomi. Mais Ferre, Jésus. Donc makambo na eza makambo ya bongo. Ah, voilà. Voilà, en tout cas nalingaka Fiston fort parce que alobaka vraiment kitoko. Kaka nde nalobaka, mayele na mayele so ekutani, bakosala mayele moko. Buzoba na buzoba so ekutani, esala buzoba moko. Yango bomona baanalyse ebele ezolekaka na bomona babuzoba na buzoba ezoleka na kati wana. Omona motu moko ya théâtre na motu moko ya nini bakutani, basie na bango buzoba. Mais oyo eza cope na biso. Donc biso olukaka bato ya mayele, tosala baanalyse moko oyo mpe bagrand monsieur bazotala biso, parce que YouTube partout bazolanda biso. Toyebi te te mosusu mpe ero président République aotala biso. Donc soki yo so ozoloba babêtise, ozoloba babiloko moko ezanga motu na makolo, en tout cas eza mwa mpasi. Mais actualité moko ezobimela biso kala mingi te, tozocomprendre te. Ferre Gola, prison, kobimaka ya prison boye, bato bamo déclaré 300 $ na bango ya nzembo oyo atikali nango. Tozocomprendre te makambo nini ezoyela Ferre Gola. Vasco Mabiala alekani wana, tomoni sœur na biso Marilo balekani, balobi, bazoconfirme yango avec impact na idéologie ke Ferre Gola asomba nzembo ya bato, me atikali na 300 $, 300 $. Elekelanga nga mpe, elekelanga fort. Eza kaka moto ya mama na zemi, mwana abotami te, me moto moko aodéclare déjà mwana wana kombola, kombola ngai napesaki ye kombola, mwana wana abotami te. Soit moto aodéclare déjà mwana abotami te, moto aye déjà mwana wana, mwana ngai, mwana zemi na zemi na ngai aza mwana mobali, kombo nde Patrik. Bosoki so aboti mwana ngai, abotami ya mwana mwasi. Donc nzembo nde ebimi te, me moto mo adéclare, bato mo abimi, babike non, nzembo na bango epo azolobela 300 $. Ah papa, oyebile mosusu bato fana na soni ya kobeta lisolo ya mbongo. Yo ozodéclare 300 $ oyo nga nakopesa yango 300 $ so eza réussi réellement, ni entourage ni bato baproche artiste bapesa 300. Nga na kopesa 300 $ na espace ya 45 minutes na pete. So ezalaki mbo, so ezalaki nzembo nde baosomba ya ye, ke nzembo nasengaki 300 $ eke bapesi nde azo bapesi 50 $, tike 250 $, archi faux, c'est faux. So ezalaki bongo, 300 $ kosomba nzembo, oh nga mona babenge na pe 300 $ na espace ya 45 $ nasombi yango nga. Esali mpe mwa soni par rapport à Ferre Gola, 300 $. Ata yo moko vraiment, 300 $, Ferre Gola 300 $, kaba komba apesaka combien? 300 $, 300 $ oyo kutu ata fanatike kutu toza bafanatike te, bafanatike bana mbongo. Batiango so na bapage. Yango na biso, le problème eza nini? Faut comprendre eloko moko. Problème eza que toza na système oyo lelo on a compris le système, vous comprenez? Toza na problème oyo 1. Oyebi ntango Ferre Gola abimisa mpo papa mbama prison, asala nzembo moko Pénitence. Donc nzembo ya Pénitence ebimi, esalaka succès na baniveau moko okojoua même pas. Sikoyo Ferre Gola ntango annonce Merci, esali sikoyo bato babangi abi e. Degré nzembo ekobeta, taka papa mabeta ya pénitence, ta ndenge esalaka rage. Siko biso kutu toza na biso no sans actualité, toyokaka na biso esu te. Siko Ferre Gola, part no dynastie oyo volume 2 ekobima, oyo nanu ebomi biso na volume 2 ebima eso abiso. Merci na circonstance oyo biso tokufi. Maintenant, qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut maintenant tobanda bacampagne ya déstabilisation avant nzembo yango ebima, tokoti bato mwa zamba, todistraire mwa bato, bakiango ka te. Omoni siko or bazoya bateke, bazocontinue kosala promotion ya nzembo wana. Merci, bazolobela yango esu bien. Pourquoi? Parce que déjà nzembo wana, déjà Ferre Gola akoloba babi ke dege Ferre ayembaka, dege Ferre akomaka banzembo. Taka carte rose, baloba ti tomoni bapage te. Président de la République batobina nzembo nini? Abini carte rose, epanzani ti. Baloba ti président Sassou abina nzembo nini? Vita Imana ti président Sassou abini Vita Imana espace joka ba 2 mois. Président de la République Fatshi Béton, topesa mbote, babini nzembo ni? Carte rose. Taka président alobi Ferre fa asala urgent, asala yango clip. Président de la République, soki bango babetaka nzembo bane babinaka. Bapo babwakaki président na kati nzembo wana, bayembaki mama Denise, président. Vita Imana, Ferre abwaka président Sassou. Eza na elengi ya nzembo, goût na eyembeli. Eza Ferre na voix présidentielle, voix Madilu bazalaka nango. Yoka ti cérémonie, bachef de l'État bakobenga artiste ana kobeta, akobeta nzembo ni? Artiste? Ngai obika artiste ya machine. Omonaka mpe babengisaka mpe Fally, akenda kobeta. Na cérémonie nini? Akende pa prince, tomonaka prince ya Monaco. Prince amwa moke ti Fally roi papa. Eza il faut eza, il y a des étapes et des étapes. Ferre Gola abeta musique ya mikolo, okomona ye jamais na anniversaire ya baautorité mboka abeta nzembo nini? Asi mama Malinga babini, azala nzembo abeta te. Un président na mwasi basimba babi na rumba, aza nango te, aza nango te. Donc c'est-à-dire banzembo artiste asala vraiment. Azala banzembo ya génération ya bana bajeune, c'est-à-dire bana ba 16 ans, 14 ans, 15 ans, ba 12 ans. Yokani mwana garçon mo mpe na 40 ans, 35 ans, avandi mpenza na mwasi na mariage mpena to fête moko monene, bazwi mpena batie banzembo banobina, tosololako. Baza na baœuvre te oyo ebinisa yango. Ferre abi de génération nayokani te, samedi esukana te, nzembo akala, mais Ferre actualise yango. Mais ta ndenge esali rage, c'est-à-dire goût ya musique, ce soit mikolo. Alors calcul na bango eza que maintenant faut todistraire bato. Merci ebima ate, ebima, mais ezwa impact te, eyokana te. Moni calcul na bango nde eza wana. Yango mpe ezobangisa bagaulois. Sikoyo, qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut maintenant toutiliser bato, okompa tokotisa bato na champ. Yo da bima, zwa mbongo, olobaki nzembo wana ezalaki ya yo, bakosi yo banini kote oyo, osala boye, osala boye. Yango moni lelo internet eyindi. Soki otali ka na bango, baactive bajournaliste na bango, ata moto aka mayele bakomisi ozoba. Oma motu moko koto abimi, alobake tchatcho ya rumba ya motu boye te, moto ya mayele machange. Oma koto motu moko abimi, ani kofinga journaliste moko abimi koto, ani kofinga Ferre. Soki koto motu so abimi, alobi boye. Donc baactive bango. Pourquoi? Parce que toza na temps de la fin. Lucifer, le Satan, le diable alingi okufa esu ye moko te. Abi nakomi na temps de la fin, nakomi na suka, fo nakufa na bato. Yango moni sikoyo bato tout, ata oza mayele, bakoti yo na kati ya saki ya buzoba. Donc bato bayebake merci ezobima, moto wana aleki zoba na moto batindi ye na Marie Lok, zengi ya mwasi butanga soyi Vasco Mabela kutu toyebi te soki tokobenga ye, soki tokobenga ye nani, nayebi kutu ekoma na kosurnomme ye. Bango misato, donc baoloba eloko nani ebimi te, mais obandi kotiela bango makelele. Eza na sens nzembo nani ebimi te, artiste mpe nani ayembi wana émission moko te, mais yo mbala moko leki oyebi ke nzembo wana eza nzembo nango, bali koyemba nzembo na ngai, bapesaka yango 50 $, lele 300 $. Omona te bato badéclare eloko so ebimi te. Mais bato baregretter mingi mpona Vasco Mabiala, parce que azalaka déjà moto ya jet set. Azakoma aza dépassé, ye aza na problème mental, eza sérieux ye, c'est tout à fait normal, ocomprend. Donc eza nango kaka mpasi mpona bato, mais baotikala na soni parce que nzembo ya dege ebeta, bandima te. Donc botia makelele, eloko ne ebimi te. 300 $. Eloko ezosala mpasi nde ya 300 $. 300 $. Bosala effort, bopesa yango ata Ferre Gola te, mais bato. Tosala effort nde tanga moto ateka nzembo na 300 $, moto wana ya normal. 300 $, atika na 300 $, 300 $, abeyanga na pesa 300 $. Si réellement atika na 300 $, beyanga na numéro na opesa na pe 300 $. Parce que bobenga numéro. Espace ya 20 minutes kaka nde tozo na telefone na biso, pesa kombo na ngai, pesa kombo na yo, identité, oza mboka nini, c'est bon, nazo transfert sikoyo. Appel nabenga te, appel vidéo natie papa, natie ekei. Si réellement eza bongo, babwaka sire. Parce que bambongo wana baniveau obeta yango te, ocomprendre. Eza bacampagne ya dessin. Ferre nanu place avandaki na circonstance na ye, place avandaki azalaki seul. Ntango akoma nzembo na ye, azalaki ye moko. Sikoyo moto wana batekele Ferre nzembo, atindaki Ferre nzembo na prison. Ferre abengaki ye na prison, abikomelanga nzembo ta bato mosusu nde balaka. Mais kota mpe faut toraisonner non bien. Bainternaute nyonso bolanda biso, nzembo nano ebimi te, mais bato babimi déjà, babi ke atikalaki na tout ça. Tomeka na kosola yango bien, toza ni pour ni contre, tomeka mpena nano kosola yango bien. Mais okoyebisa bato nini, Bagaulois to Bagaulois to Bagala to tout bakóma na désespoir? Ah, papa Hervé, kobima bimi ka prison, azali na makambo ya prison, prison esili, ekomi so mambo ba 300 dollars. Bato mosusu bakolemba mpe ekolembisa bato nzoto nzoto. Na biso mpe toya histoire ya Jésus faiseur koto abe faiseur de miracles. Moto akobenga kombo, akobenga ye na ndenge alingi, mais vous parlerez de Ferre Gola. Bomata, bokita na mboka, bobeta, bokobeta lisolo ya Ferre no bosili te. Ça montre puissance na valeur na grandeur ya artiste. Ces derniers temps, artiste ani baotanga kombo na ye, basolola ti ba bajournaliste, ba bachroniqueur badépendre na artiste X. Omona wana basala baémission te, basala baémission mpona kosala campagne ya artiste na bango te. Place azobeta ezoyebana te. Oyo tovoyageaki, towana batourne, mais toomona ni baimage ni baconcert, bazolobela yango te. Balali, balamuki, Ferre, balamuki, balamuki, Ferre. Donc ngo olakisaka bino tout botravaille awa. Donc sikoyo nde eza na jet set, topesi Ferre, apesi boulot. Donc moi nde eyalaka, omoi na mboka nde eyalaka, toala baservice par service. Service ya renseignement mpe eyalaka, service mosusu anticriminel eyali, eya service mosusu ya camouflage, c'est-à-dire batindi yo mission, mais na kati ya bato oyeno mission suicide na kati ya bato. Donc biso sikoyo na jet set topesi bato mission. Donc motu tout na bino, mission na bino eza bolobela Ferre na ndenge mabe. Baken, bamombaya, bambuta likasu, bango tu wana. Bango tu baza engagé. Sikoyo mission na bango ezali na kofuta bango. Mission na bango ezali bolobela Ferre, mais na ndenge mabe. Bino mpo na Ferre bosalaka bacampagne ya déstabilisation. Mission na bango yango wana, bafrappe bato koto bosala sikoyo, boteka artiste na baœuvre koto bosala boye. Donc bango tu batravaille mpo na Ferre. Oyoka bango tu basala émission mpo na artiste na bango, oyoka te akosaki biso baconcert, batourne oyo, voyage, toomona te baimage ya Innocent, toomona ti ozomona basala baémission, balobela yango eza te. Ferre, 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 Ferre. Après moto oyo bakala na succès te, moto anga ayebani te, mais sikoyo bakobeta bakomone mpo nani? Nayambaki ndeko moko, napesi ye mbote, Jeremi Yoka, alobi tellement tolalaki, tolamuki, actualité ya Ferre eleki makasi wana. Ngai te, baémission yango eza Jérémi Yoka abi actualité ya Ferre elekaki makasi. Pour so omoni na ve na biso kwata kwama, namoni ke baolobele te tellement yalinga balobele yango. Mo ya créé système ya muscape na coupe na veste ese eza ya solo, bakotaka na actualité, balobela ye. Bon, ekozala solo, ekozala mpe ya solo. Wana engagé Yoka et puis le vieux abi poka atiaki photo wana. Mais ngai nalobela kaka na Ferre, actualité eleki tellement makasi. Ferre asali kaka émission moko na appel conférence moko kaka na Global Moscou, mais tande ningisi mpo abekaki naosala nzembo moko. Merci, boyoka nde na boloba, mais boyoka nzembo wana, boyoka makambo na koloba, boyoka nde na koyemba. Mbala moko baréunion ekoti. Donc asata Ferre alobi yango, mamo basali réunion kobanda leader ntina bato na ye, réunion abenge bango nyonso tenika. Ale bino tu nde ale afo tosala nde emoni moto wana nde alobi, moto wana alobi nzembo ebima. Donc nde ala merci, ebima dans 5 jours. Donc nde ya wana mpenza bino fo donc fo bokasa yango. Sikoyo tosala ndeni no prise fo ale awa, il faut mpenza tocréer motu moko boye neti ka nzembo wana ezalaki ya ye, amoni ke tala ndenge elaka eza ndeni bacréer siko cope. Sikoyo to boyoloba yango beki bosala na promotion, bolobelela biso, bokobeta lisolo ya Ferre. Eza biloko mo toyebi na biso ya bacampagne ya déstabilisation oyo bazoya nango, mais toza préparé. Dynastie nini, merci, ezoya, bayoka clip, bayoka nzembo. Malgré bacampagne ya mabe, mais bacampagne na bi te, mosala zemi na aboti te, akoti mpe échographie te, mais motu moko abimi ozemi na ye, ba échographie abaki mwana na mwana mobali, mais mwana so nzoko mwana ali mpe mwana mwasi ona kombo asi apesaki zwa sikoyo moto abongo. Biso prof, tozokende na suka, mais par hasard kana émission na miroir ekoti boye, Vasco abengi Mayolo, babengi ke eza ya solo, opesa bango mbongo, olibere bango déjà. Kana aza prêt so moto amoniki Ferre ani ona 300 dollars nde baoloba na après na opesa wana espace ya 10 minutes, abengi mpe ngai kunaka tosala na émission. Bango confirme ke batekaki nzembo. Nalinga tosabi ke ya ye, naza baquestion na otuna ye ti bombongo apesaka bongo. Ah, nzembo na yo, bon, na besoin na otuna baquestion yaka nde ozwa mbongo na banki ti so ozwa mbongo, batuna elakisi carte d'identité, olakisi, batali photo na yo, batali so oyo eza yo, batalaka aba batuni wa quelques questions. Ata na aéroport so moto avoyage, basala baba yango checkings, fo bacheke, bacheke nsima nde ozwi vol. Eza nde moso abi nzembo na ye, moi j'ai 300 dollars en espèce cash, na opesa en espace ya 5 minutes, mais fo na cheke ye, ayebisanga si réellement nzembo yango ya ye, solo mpe eza yango. Parce que oyo Ferre aoyemba na ebimi te, toyoki yango mpe te, ayembi yango mpe te. Mais sikoyo ya ye nde na contexte nini? Baye bokosala te, baya lokuta makasi, baye bokosala te. Donc bayebi ata baza ata nzembo yango ebima, après moto abima ndenge ebimaka ya Regarde moi, ndenge ebimaka ya Pyromane. Ferre nyonso asala, bato babimaka. Mais pourquoi bango bana succès nini, bato babimaka te? Obanga banzembo bato. So moto abimi na prison, so abeti nzembo moko boye, elobisaka nde oyo baki ya Papa Wemba. Tomoni mpe ya Héritier, après Désolé, après ebongo Désolé te, après prison mpe ya Héritier. Te, wana nzembo te. Désolé. Eza nzembo te. Désolé. Zela, kos'excuser na bêtise moto asalaki eza différent na moto abeta mino histoire oyo avivre, parce que le type akota prison te, akota prison te. Biso toyebela bato bavivre. Tala, eya nzela ya bafort, ya bahéros, ocomprendre? Nzela wana ya prison ya nzela ya bafort na bahéros. Bato bakota, balumumba, basimoki mbangu, ya nzela ya te, ya nzela ya bagrand, ya bahéros, c'est-à-dire moto aza na comprendre. Donc banzembo ekete pénitence ozali mpe Papa, il a parlé de lui, baévénement amona, ayemba mpe nzembo epesa na succès. Sikoyo boyoka sikoyo merci. Et puis Ferre, makambo nyonso ayemba na bacirconstance. Keba, boyeba, ayembela biso Qui vivra verra. Bato bafingaka, baloba Ferre ngo na sili ya longwe ya soki c'est fini mpo na ye, alandaki mbongo lokoso. Qui vivra verra, oyo akovivre akomona. Et puis bato bavivre mpe bamoni. Sikoyo apesi bino merci mpo circonstance. Ah, zela, omona ti. Bon, tozo continuer kaka mpo eza information moko boye ye kaka totala ntina pokwa ta mosusu Ken Pia na rolanda émission akolekelo na TV, toyebi nanu te. Ta mosusu mpe moto alikaso akolekelo mpe, toyebi nanu te. Ah, bango bayebi mambo balobaka, basalaka. Bana eloko baloba te, bana eloko baloba te. Fandelo bina na lise. Bana eloko baloba nanga te. Bayebi oyo motu, bayebi nabuka bango moko moko moko. Bayebi ko motu so mwa bayelanga bayeke wana eza ntelo koya bajeta, aza ntelo ya bazoba te, ya basali na ntelo. Soko oyo ozwa, baoya te. Bakamwa yo mpe na Ken nde bobebana, bouta ndako moko ntina epa ave na so zacle. Eza problème, toa tata ma mama moko te, tokuta na cadre ya boulot et puis tozosala boulot moko te. Keba, tozosala boulot moko te. Ngai nazosala boulot ya mayele, ya baintellectuel, naoyamba badéputé, naoyamba bahonorable ya baémission, nasala émission ya motu, mais nasala émission ya buzoba, ya makelele oyo ezanga ntina, mpo venaki babenganaka ye. Tosala na émission moko te. Biso abengana biso te. Biso émission ekontinua ti mokolo chaîne akangi chaîne na ye kpe abi ye, c'est fini, mais différent. Merci beaucoup. Nadi naseki mpo naza na kanda te, naseki mpo naza na kanda te. Wana Fiston Frappe moto alobi. En tout cas, bamessage ya bamenace, ngai nalolinga yango te. Nga te nalobi, ngai napose kaka baquestion, Fiston Frappe moto arépondre. Fo yebisa bato Mbape, toza na système ya Barabas na Yesu. Tala, bala Kine, Bagaulois, Bagauloise, bamonde entier, toza na système ya Barabas, histoire ya Barabas na histoire ya Yesu. Barabas, motu nyonso ayebi, motu nyonso aponaka ye mpo azalaka na succès, motu nyonso alandaka ye, mais mobomi, tueur, makambo motu ya mabe. Mais Yesu, moto akipa ye te. Jésus loyo asala makambo minene. Donc histoire so moto atuyo, toza histoire ya Jésus na Barabas. Donc moto asuccès, mais na ndenge mabe, na ndenge mabe, na ndenge. Mais Ferre Gola humble, Jésus bomoni makambo asala, elo asauva humanité. Donc toza ndenge moko te. Toza ndenge moko te, ndenge Fiston Frappe alobi. Fiston Frappe, tokomi na biso na suka ya émission. Mot de la fin na yo na badédicace na baoyo balandi yo, baoyo ya yo. En tout cas, merci na bandeko tu bolandi biso. Programme eza kaka ke bozela merci ezoya, c'est pour bientôt, dans 5 jours. Papa avant abi dans 5 jours, donc kala mingi te, mosusu ti ba fin semaine. Donc mosusu ti ba fin semaine, be début ya semaine prochaine, bozwa merci ekobima. Bato bacomprendre, tosala émission na nzela. Ah oui, toza na biso na libanda, tosala biso, bocomprendre Kini na biso kaka boye, elenga Kini yango. Fallait tosala émission yango boye. Donc bato bazela merci, merci ezobima kala mingi te. Bazala jamais dessus par rapport ya boulot oyo topesa bango. Elenga Kini, tosala émission na nzela, bato bacomprendre, bato baoleka koto abeleli, c'est tout à fait non. Batika mpo tokala, bayoka biloko kala. Esalaka bango bien. Mokomosu nasola ve namona miki ayoki mona verni, ebi wana mona verni esalinga bien. Momosu ayoki babela nini eleki, ebi koko eleki, esali bien. Donc Kini elengi nango yango na poto, biloko bamona yango te. Donc voilà, bozela merci ezobima. Et puis bozwa deux clips ya Marionnette na Quartier Rose kala mingi te, artiste apesa biso yango. Et puis toza na conférence de presse oyo eza prévu le 17, sauf imprévu. Le 17 toza conférence de presse, donc sauf imprévu. Le 17 ya? Ya lobi. Eza lobi, lobi le 17. Sauf imprévu, à moins que changement de programme. Soki imprévu eye, bosignale mpe bato. Na boyeba ke no baréseaux sociaux bomona daki eza programme nde tosala yango. Mais conférence de presse yali, puis tosala reprise ya studio. Lieu eza na Paris wana, na place Vendôme, je crois, na place Vendôme na France. Bayebi yango, bana Poto bayebi nga, nayebi yango te, nakoki koexpliquer yango na comprendre te. Mais bato bazela biso, oza na mpona na kina programme ezaka répétition, hein. Mardi, jeudi to répété na biso ndenge ezalaka kaka. Mais ezalaki na match oyo ezalaki prévu mpona biso bachroniqueur na orchestre na bafan, toreporter yango, je crois, mpona dimanche. Lelo tozosala mwa réunion mpona kosola sur yango par rapport tosepela libération ya papa Hervé. Tozozela mpe nde conférence de presse eleka, programme bapesa et permettre biso surtout ebande na kolobela yango bien. Donc voilà, programme toza nango yango wana. Napesi merci na bandeko tu bootala biso. Napesi merci à mon vieux, le boss, le patron Kovo Mamweni, 5 étoiles, mobali ya bato, mama Florence Lubaki, mama sociale. Napesi merci à mon vieux Mema Kabi Scofield, yaya kati. Napesi merci na Yannick Kayenga, la monnaie invisible yanga ndeko. Napesi merci à mon vieux Janis Tantunga Poto Bangamchu, le gourou du temple. Napesi merci na Blanchard et tous l'américain propre. Merci na mama Lanita la gabonaise. Merci na Jessica Jenga London, mama Abeden mère double, mama Béatrice Mutombo. Nabosani te ve na nga Roger Day Mampuya Piva Petine, napesi bambota trop. Nabosani te mama Fanta Fofana, mama présidente ya tous les Gaulois, Gauloises nyonso, Oxini Lumene, en tout cas Natacha Gaulle officiel, Guy Denis MK Global Trésor Global Moscou. Merci beaucoup Prince Mobola Teti Actu du Net. Bandeko tout osala boulot, napesi bango ba merci à tout mpe bandeko tout balandi biso, ba merci. On est toujours ensemble. Papi Sapo Lasconi Mbunza, Velange Do Muzamba l'intouchable, Oxini Lumene, Blanchard et tous. Nabosani te Charlie Lapaja, nakobosana te ve nanga Dudu Kamalanda le Bogar, moto moko très bien, napesi ye bambota trop, ainsi que mama Clarisse Masamba depuis New York, napesi ye bambota. Bandeko tu bolandi biso, toza toujours ensemble. Boyoki, boyoki wana nga na ozela basianga 300 dollars. 300 $ eza nango. Eza nango. So balobi kaka mpa napesi yango na moins de temps, c'est rien. Mais bocomprendre, bato babandi bacampagne. Baminimiser Ferre Gola, 300 $. Babike wana niveau Ferre te, baminimiser na 300 te. Donc babike 300 $ wana balaka mike. Bato baosenga, moto ala beza 300 $, baosenga indirectement na opesa yango, ngai na opesa bango yango. Mais bacomprendre ke babandi campagne avant eloko ebima. Soki mama aza na zemi, okoti na échographie te, babateka aza mwana mwasi to mwana mobali, mpe bapesaka mwana na kombo te, bazelaka mwana botama. Merci Fiston Frappe, merci na bato tu bolanda biso na Miroir Info. En tout cas nga nalela bino makasi. Tosalaka mosala oyo parce que bino bozalaka wana, botalaka biso, bobengaka biso, boencourageaka biso, esalaka vraiment bien. Merci na ve na nga maître oyo azali Nzambe le suprême. Ah, vieux, quand nde tosololaki, vieux, en tout cas nabi ke Dadi Yakuza grand. Yakuza, mais c'est 60. C'est 60, mais c'est 60. Ye mpe abaki efa contribuer na bamatch, donc faut mo barappel ekosali mwa bien. Dadi Yakuza grande puissance, maître oyo aza mpe alobaki akocontribuer. Yo oyebi benganga esanga bien, yo oyebi le suprême. Donc mwana ngembo ya ntongo, en tout cas boza vraiment ebele. Ve na nga Remi Ndombasi, ndo ya papa Sabati Luwembo, mokonzi ya Bobini. Ve na ngai Yuka Bwikuma Ngrama, hein? Ve na ngai nayebi te mpo nalia bero na yo esengaka nini. Ve na ngai Yuka Bwiku, nayebi te, nayebi te, mais waka ve na nga na ndobwako kaka, na ndobwako kaka ti opesa nga mbongo wana olobaki ekosala vraiment bien. Ngai na bino vraiment tokomona na biso kala to te. Nzambe alola apote biso kaka pema, apesa, asala biso ngolu, apesa nzoto makasi. Tokomona bino na numéro prochain. Bye.